Bana mboka, ba eser tanabino yeyo, sa se MP Billionaires TV. Toza toujours na bilengi ya je te jure, ya rumba oyo kitoko, mopa o mokonzi na sindile kere ba oti obwaka. Soki o sentir ba parole, okoyeba ke oyo chan moko ya mystique. Ya ango omoni promosyo zo kontine kaka. Loko la biso awa mopa o 100%, a abwaki eloko yo na Instagram, to rekipere ango mbala moko, poto la kisabino ke, en tout cas, il faut ko konsome rumba, je te jure, eza eloko a makasi, okokuta chacho na kati, apre okokuta lisusu vre rumba ya tango penza ya bawendo, Tango ya ba franco na kati. Sa se MP Billionaires TV, 100% mopa o mokonzi. Son excellence l'ambassadeur de notre musique dans le monde. Abonnez-vous, merci. Yakubu yanga mbonga mbonga Hawa uye iku kwilanga Yambu ye banga malamu Nabu ilo vyo kose langa Makambu bele bibili Tupo kimanga Kana la mwasi uli mima libala Nazanga na nairi kajweba Nana zanga nana bamba ye kiti te mbe kote amalonga eske kuko te soki obi mata na yenda kwa bamina nazanga nana gavan ki yongola nana kute la kamo di koke maite kurete eske kuko te